Bon biso tolobaki totiaka tembe kaka na se tembe nde fo efukama ah basalaka mwana moninga boye te ngai nayeba ye na nga Karine ya moto ya baje bandeko bomoni mutu Karine aza mutu aza ye alingaka internet esimbama na maboko na ye azalaki sire na makambo aosala o oh, boyoka ba audio e bafie e soni e Nga azalaki kaka kotala batu nga donc faut ko calculaka batu faut ko comprenaka batu faut kotangaka batu Carine alingi balobela ye ba ndeko mais likambo ya zemi nga nayebaki ke eza lokuta te oh Carine azozela mwana eh ba ndeko Nzambe aza malamu tosepelaka ata na bolamu ya baninga meme aza na kindoki Meme kutu ke akota ba nganga, ba nganga ya ye moko, kindoki pe ya ye moko mais bana baza lipamboli oyo Nzambe apesaka, akaniselaka moto nionso na tango oyo alingi, soki kindo soki bana lipamboli ya bana ezalaki pona kaka batu malamu mbele ba ndoki ebele oyo ba na mokili oyo babota te. Donc eteya biso ba ndeko tosepeli tomona lelo photo mama shasha nazalaka na esengo ntango namonaka mama oyo eh ata bato bafingaka ye me ngai alingaka bango na mabe na bango nalingaka bango na bakisi na bango nalingaka bango ka bongo nzambe apambola bebe mpe bawumela abatela bango.